Mbuti na bino bandeko, ezali lisusu komedi ya koseka mama bolanda lisolo tshitoko lisolo likambo ya ujana ujana ujana. Abonnez-vous, bokota na komedi oyo mama. Nazalaki na ngai na poto awa, bino moko bomoni nazalaki na hiver, nakenda Kinshasa. Kokita na ngai na avion, bamama, nakitaki kaka ndenge bomoni ngai nazali awa, mpo ngai tozalaki na kati ya winter. Donc ngai nalobi neti ezambala liboso na ngai kokoma Kinshasa, nakokita kaka na phénomène na ngai ya winter. Nakoma Kinshasa boye, bandeko bangai, tala molunge, molunge yango mama. Bamanga, bandeko, naye kokomi koma na Kinshasa, eye kokutana likambo moko nayoki baza kobenga ujana, likambo ya phénomène ya ujana. Bandeko, nga mpe nakomi na Kinshasa, nabwaki bilamba, nakomi na ngai na basinglet na bamini jupe, nazalaka kotambola kaka na hotel wana. Nakendaka nsima mabe, nabuka bilanga, nakenda kota bilanga mabe. Nalobi: "Ah, nawuti na winter wa kitoko, mwa moi, eh, mwa moi." Nzoka nde Kinshasa echange, makambo ekomi ya makambo ya ujana ujana. Bandeko na ngai, nalobi nga mpe nafandi mingi na kati ya hotel. Nasengi mutuka na hotel nabandaki kofanda. Nalobi ye, nayebisi bango ke bokende kotika ngai na ville, natambola na ngai kaka na makolo. Bisika na kokóma nyonso, nakobengaka bino na mutuka soki nalimbi. Bandeko na ngai, nazwi, nalati mini jupe ya bien, ya normal, nazwi, nalati singlet. Mama, nakokaki te ndenge ngai na mesana na winter. Botaka ndenge nalati, ndenge na mesana na winter, nakokaki lisusu te. Awa namoni moi, nalobi tika natia singlet. Nalati singlet na ngai kitoko. Ngai wana kata vili kutambola, nazoka soki naza kotambola, bato bazobenga e phénomène ujana, e ujana ye wana, e ujana. Nga na komituna ujana nini? Na remarquer, nalobi partout nyonso soki natambole, babengi nga phénomène ujana. Na ndenge napakolaki maquillage na nga boye, babenga bamosusu, baza kobenga Mantoni. E bino moko boyebi Mantoni ya théâtre, phénomène ujana, e Mantoni, phénomène mujana. O oh, Nzambe na ngai, naye koremarquer ntango bato baza kobelela, nzokani na kati kuna, na kati ya bamagasin oyo bato mwindu baza kotala, bazotekaka biloko na bango, babengi bapolisi, balobi: "Tomoni ujana moko ya somo." Na baujana nyonso wana, na moto wana ujana ndenge wana te, na maquillage, na singlet alati oyo mpenza singlet babengaka ya gorge, ya singa kutu te, mpo na oyokaki moi wana kitoko. Babengi polisi, natala boye na mutuka na nga pempe: "Ujana yo, telema, ujana yo." Bandeko na bingai, mama mpe bakobengaka nga ujana, ujana yo, telema. Zala alakisa bino ndenge nalataki na maneti, ndenge nalataki na maneti na ngai. Nalataki na maneti, totiakaka, nazaka na lunettes kaka ya pembe oyo, tokoki kochanger lunettes ya noir. Botala bino moko kaka maquillage nalataki. Sikoyo natiaki lunettes, bazokomona ngai nanu bien ntina elongi e ujana. Polisi etelemi: "Yo ozoka makambo oyo bazoloba awa te, toboyi makambo ya boye. Tala ndenge alati sans soutien kuna na se mpe tomoni aza na eloko te." Alingi kosimba ngai na nzela biyenge. Yo polisi, ekeba, osimba nani na nzoto? Nani ujana? Moni komona ngai ujana, komona ngai ezwi ezwi, komona ngai ujana te. Yo oza ujana. Nalobi nasali nini? Tala ndenge olati, tala ndenge opakoli maquillage. Awa baboyi makambo ya boye. Tala ndenge olati, nani, blouse ya singa te oyo esuki awa. Nalobi me naza normal. Babikanga monoko, ozokende na makala lelo, ozokende makala. Bazwi ngai. Nalobi: "Mama, boyebi mutu boza kosolola na ye? Mama, ngai nafandaka awa te. Botala, nauti nde poto." Balobi: "Nsima na yo eza kopesa kaka ujana." Ntango toza kosolola, ngai nazotala liboso, bango bazoloba ngai na nsima. Bayebisi nga: "Mama, yo baluka." Nalobi naza ujana te oyo boza kotanga, ujana sans soutien. Nazali nde mama mokolo, nauti na nga putu na ye. Awa na putu ezalaka malili makasi. Ntango na ye nakuti moi, nde nalati boye, natambola na ville, nakota mopepe. Balobi: "Baluka tomona." Mama, na baluka, bapolisi nyonso bakwei na se, banda koseka. Balobi: "Mama, longola lunettes." Mama, nalongoli kaka lunettes boye, batali nano maquillage nanga, balongoli kaka boye, botala kaka ndenge nazali, bakwei na koseka. Balobi: "Mandekwe aza ujana te." Bala kati bako aza ujana te. Balobi: "Tomoni nsima na yo, nsima na yo mobimba ujana, me liboso na yo, ntango olongoli maneta, omonani sikoyo ke oza mama, ozalaka na poto. Yebisa biso mpe yo ozalaka, pesa adresse na yo nyonso." Benga, pesa biso mpe hotel ozofanda. Napesi bango baadresse nyonso, mama. Napesi bango baadresse nyonso esika nazofanda, hotel nazofanda. Napesi bango adresse nyonso, bandeko na ngai. Ntango napesi bango adresse nyonso, babengi na hotel, balobi mama wana aza ujana te, awuti nde putu. Ayaki awa mpe kaka na bilamba ya malili. Ntango amoni moi, asepelaki, asepelaki nde omoni alataki sengele bitoko kotika ye na ville. Balobi limbisa biso, mama. Bino bamama ya poto, boyebi biso bamama ya poto nde ntango mosusu tolataka, tozalaka na sama na winter. Ntango mosusu tobimaka na biso bajeune na nsima. Kaka motu soko atali liboso nde alobi: "A, oyo aza mama mokolo, aza jeune te." Nde balobi: "Bino bamama ya poto, bino bamama ya poto, nsima na bino eza nini? Ujana. Liboso na bino nde ezomonana bamama." Nakufi na koseka, bakufi na koseka. Babi: "Ah, mpo mama ya Kongo, mama afandi na Kinshasa, ye nsima ne akomona kaka mama mpo aza na liputa. Bino siko mama mpo ntango bokoyawa, bokomi koexagérer, bokomolota bamini jupe na ndenge otiaki lunettes na maquillage na yo ya kitoko boye. En tout cas, obimaki ujana. Soki moto azali kaka nsima no, eza ujana nde phénomène ujana." Nde alobi: "Kasi bokangaka mpe phénomène mibali ujana. Bajeune garçon baza kolingaka bamama mikolo, bango mpe baujana mibali, bokangaka bango." Sikoyo bakofi na koseka. Balobi: "Mama mpenza, tozali mobimba no. Tala ndenge opesi nsima, obimi mpenza ujana na nsima. Liboso na yo nde obimi mpenza je, obimi mpenza mama oyo awutaki poto." Bamboti-mboti na bino. Wana nde bacomédie na biso ya lelo. E bamama ya poto, na nsima ujana, liboso nde bamama. Bokeba, soki boke na Kinshasa, soki bokoki kolata bilatalata, bakokanga bino na makala lokola baujana. See you, bye. Bamboti na bino. Oyo maquillage kitoko boye oyo bakende kokangela ngai na Kinshasa, yango.